Bleu de mer, le grand pharaon. Nzambe palado, Nzambe palado, Nzambe palado, Nzambe palado, Kongo ekomi ekeko. Kongo ekomi ekeko, bakata maboko ye, Kongo ekomi ya nyongo ye. Nzambe palado, Nzambe palado, Nzambe palado, Nzambe palado, Kongo ekomi nyongo. Kongo ekomi manyolo ye, poti poti ye bosoto ye. Nzambe palado, Nzambe palado, Nzambe palado, Nzambe palado, yokata ye lelo, yokata ye lelo, ya bebe no mopawe, yokata ye lelo ye. Nzambe palado, Nzambe palado, Nzambe palado, Nzambe palado, Kongo ekomi ekeko, Kongo ekomi ekeko, bakati maboko, bateki ye na zando na prima ngundo. Kongo lelo ekomi Kongo bololo, mobanda kinkole tina kankokolo, na ubangi monkoto na nkoro ndenge moko, kolela na bana mike bakolo mpe bakoko, kolela na bango eza te mpo na manyolo, nzala tomesana depuis epoque dekolo, bato bazolela kaka to ya nzela makolo. Nzambe epai ozali kuna likolo, bana bayo bango nyonso baza na mabolongo, Kongo eza na barichesse kasi Kongole azangi esengo. Nzambe papa kuna epa na likolo, kotika te mokili na yo ekoma lifelo. Na beni tina mboka oyo ya bonobo, yoka na butu malelo ya bato babenga na bonobo, palado. Bleu de mer, le grand pharaon. Nzambe palado, Nzambe palado, Nzambe palado, Nzambe palado, Kongo ekomi ekeko, Kongo ekomi ekeko, bakata maboko ye, Kongo ekomi ya nyongo ye. Nzambe palado, Nzambe palado, Nzambe palado, Nzambe palado, Kongo ekomi nyongo, Kongo ekomi manyolo ye, poti poti ye bosoto ye. Nzambe palado, Nzambe palado, Nzambe palado, Nzambe palado, yokata ye lelo, yokata ye lelo, ya bebe no mopawe, yokata ye lelo ye. Nzambe palado, Nzambe palado, Nzambe palado, Nzambe palado, Kongo ekomi ekeko, Kongo ekomi ekeko, bakati maboko, bateki ye na zando na prima ngundo. Kongo lelo ekomi Kongo bololo, mobanda kinkole tina kankokolo, na ubangi monkoto na nkoro ndenge moko, kolela na bana mike bakolo mpe bakoko, kolela na bango eza te mpo na manyolo, nzala tomesana depuis epoque dekolo, bato bazolela kaka to ya nzela makolo. Nzambe epai ozali kuna likolo, bana bayo bango nyonso baza na mabolongo. Kongo eza na barichesse, kasi Congolais azangi esengo. Nzambe papa kuna epa na likolo, kotika te mokili na yo ekoma lifelo. Na Beni ti na mboka oyo ya Bonobo, yoka na butu malelo ya bato babenga na Bonobo, Palado. Double King, maître de double de mer. Nzambe Palado, Nzambe Palado, Nzambe Palado, Nzambe Palado, Kongo ekomi ya nyongo, Kongo ekomi ekeko ye, Kongo esili lolendo. Nzambe Palado, Nzambe Palado, Nzambe Palado, Nzambe Palado, totiki lolendo ye, totiki lokoso, totiki lolendo ye. Nzambe Palado, Nzambe Palado, Nzambe Palado, Nzambe Palado, totiki lokoso, totiki lolendo, kombo na yo ye, totiki mombongo ye. Nzambe Palado, Nzambe Palado, Nzambe Palado, Nzambe Palado, yokata elelo, kata kolela ya bebe no mopawe, yokata elelo. Vive le Congo, vive mon pays. Dieu n'oublie jamais ses enfants. Soyons solidaires, soyons solidaires. Occupons-nous de notre jeunesse, de son éducation. Concert batampo esalaka bato awa ata ebeti 10 ans, nayebi so solution nango emonani Jusnovit. Eza produit oyo ezolongola batampo, bana Kongo nyonso bayebi Jusnovit. Dina Kudivwa, mama Nela Joki Daniel. Nayebisaki ngai naisa Dina totongi ye na Junior okosaka bananga. Osekisa ngai, Lindo. Nene, omoni ngai nayaka na bapo nabetela lisolo wana. Nayebi Claude Shepa ya. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba, hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na babone bafani nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Komba Congolais TV vraiment, ngambo naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama, eh Nzambe na ngai, babosi bazali, eh babosi bazali, eh JP Kiama, le boss de boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama wana, nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na babone bafani nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Komba Congolais TV vraiment, ngambo naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama, eh Nzambe na ngai, babosi bazali, eh babosi bazali, eh JP Kiama, le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba bambote ebele na mwa boss JP Kiama wana nakozangisa yo te. Donc nakoki koleka te sana napesa mwa boss JP Kiama, boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na babone bafan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama taka ye boss de boss ya nyama ya danger donc tobakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai babosi bazali eh babosi bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba bambote ebele na mwa boss JP Kiama wana nakozangisa yo te. Donc nakoki koleka te sana napesa mwa boss JP Kiama, boss de boss.